Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Bonjour, bonsoir le peuple congolais de partout. Molobeli Amboka, prophète King Mbialisé. Nazonge libino lisusu lelo. Lelo lisusu nazongi pona koyebisa bino maizo leka na mboka. Ce n'est pas de mes habitudes ya koleka katango nyonso. Mais nazongi po ona lobela kibino hier ekokisami. Chilombo akangisi ministre ya hydrocarbure Didier Budimbu. Likangu ya Denise Nyakero. Baba Denise Nyakero na yebisa kibino c'est une femme qui oyazali infidèle. Foko lobaka yango. Ote aza mwasi ya président bon soki mwasi pumuta pusu asali kindumba nde bolobi. Soki mwasi ya chauffeur ya we wasali kindumba nde bolobi. Denise Nyakero c'est une Rwandaise tuti. Ba tuti bazaba ba femme tuti bazaba femme infidèle. Denise Nyakero na lobaka yango chaque fois. Abimaka na Didier Budimbu na lobaki yango hier na video na lobaka yango tango nyonso nazali na video ya mutakala ya Denise Nyakero na Didier Budimbu Felix Tshibau azape na yango na lobaki na mission ya hier na lataki oboyete ponga kote teni kutu koloba na yote na bongu sakrava na de pochette ministre mwa beta oboyete ataka Felix Linette ou yazana mwote, ou yazana kapona ou seksa patou. Ou donc, yazana mawa. Didier Budimbu ba kangiye na video porno na Denise Nyakero. Denise Nyakero, c'est une femme infidèle. Une femme infidèle. Ou bazo kosa bino ke Denise, Didier Budimbu a détourné 230 millions, c'est du mensonge. Poste ya hydrocarbure. Ezali poste na kota basala ki na gouvernement ya bango soi-disant warrior eza poste ya Denise Nyakero. Même mama ya Chilombo aza na ministère na ya liaka mbongo. Didier Budimbu ko liya mbongo te sans que Denise Nyakero ayeba. Muta kosa bino te. Nalobaki yango hier. Tika na kosa bino yango. Nalobaki yango hier. Eh? Nalobaki yango hier yango. Non, je dois quand j'ai moisi na ye, aza fidèle à sa femme. Vous voyez la mission de l'eau. Parce que si vous continuez à balancer des vidéos à triquer, à tirer, moutakala, il y a quoi quand j'ai ce du massage, n'a qu'obini, c'est la bino moutakala, il y a Denise Nyakero, la ministre à hydrocarbure, babanda ne bolingo, awa na Belgique, banda kala, Didier Budimbu. Naza na vidéo à moutakala, il y a Chilombo, avec Nenette, il y a l'Allemagne, Botika Babousoba. Boti Kabusoba, tant un président. Donc, qu'on ne vous trompe pas, Didier Budimbu, un ministre en fonction, Didier Budimbu, qui est hier na ANR, ba attendre, ba bétie, bisou na service à renseignement, so ba zo bétie, yo mbasim baka moutoute, ba bétie ka ba partio, ba bétie makasi, pour so ba bétie na moutou, eko yebana, nazali officier à renseignement na ANR à l'époque, quoique je suis serviteur de Dieu, bota la gouvernement, pouvoir ya Chilombo, berer na berer, Buzoba na Buzoba. Didier Budimbu aza makangu ya Denise Nyakero, Rwandaise tuti de père et de mère. Et ne pas mouchi. Babanda ki makangu na bango na Belgique. Et j'aimerais aussi vous dire, Denise Nyakero a 3 enfants. Moi, l'ana liboso Christina Nyakero. Yami Balé Sabrina Nyakero. Yami Satu Serena Nyakero. Babota na Félixité. Qu'on ne vous trompe pas. L'actuel ministre Bozomona ya la défense, Gilbert Rugemba, Azali, c'est mec qui a Denise Nyakero. Mais Denise Nyakero a bota na ye mwana liboso boyo kaka Christina Nyakero. Apesa kombo yaya na ye akufa. Et né à famille à Nyakero, c'est Christina Nyakero akufa. Moi, c'est Gilbert Kabanda. Denise Nyakero a bota na ye.
Chez les Rwandais, c'est normal. Chez les Tutsis, c'est normal. Denise Nyakero, Azali, moi, si moi, c'est respect à Kate. Alia Kamingi, mais attendre à Kate. Mais Chilombo, Alingi Kolia Mingi, mais attendre à Kanoki. A Tigara Denise Naposa, Yangwa Kendare Papetio, Hippotums, Abetara Navet, Kinshasa, Bruxelles, Azala qui peut n'yoka longo kala Denise Nyakero, Azala qui peut Kimbuta Denise Nyakero, donc Azala petit mogo na Londres Eli Denise Nyakero, Chilombo Azana vidéo ya mutakala ya Denise Nyakero na Didier Butimbo et loko bakangiende yango wana obona yoko ndima na lobaki yango hier na lobaki yango hier vidéo yango na lobaki yango hier hein? Hier na sala ki vidéo Obanolo kisa baba video ya mutakala. Non, je vois quand tu as la moisi na ye, as fidèle à sa femme. Boye la biso biloko wana te. Parce que si vous continuez à balancer de ba video ya triqué ya tia mutakala, ya kwa quand tu as du massage, na ko bimise la bino mutakala ya Denise Nyakero, na ministre ya hydrocarbures ba banda ne bolingo awa na Belgique banda kala. Didier Boudimbo. Na zana video ya mutakala. Na lobaki yango hier, ba kangiye. Ba information d'angezali ya solo Didier Boudimbo ba bandana Denise na Bruxelles et na Mbokonga na zalelo Didier Boudimbo aza makango ya Denise ba kangi bango c'est mawatro Denise na lobaki no tika kindumba olinko yokate ba kosa bino teki il a détourné 280 millions bon yo Félix gouvernement na yo wana pouvoir na yo kaka ba détournement heureusement moi j'étais déjà destitué. Alors, nakosenga na peuple congolais, eza pasipe mawa, motolokola, chilombo, aza ko favorise, bandeko na ye, botala, grand frère na ye, azala ki protocole pa Joseph, John Nyakero, 18 ans, et pa Félix, 3 ans, batindie ambassadeur, John Nyakero, Rwandais touti, batindie ambassadeur na Kenya, botala ndenga zo dépasser 20 000 dollars. S'il vous plaît, bonjour, mon attendez, mon attendez, Yo, na Kenya abimisi 20 000 dollars na poche à veste apesi communauté congolaise kuna na Kenya na Nairobi peuple azo souffrir peuple azo kemba qu'on ne vous trompe pas nazana na etika 2 minutes nana minga kolobate Didier Boudimbo makangu ya Denise Nyakero bakangie chilombo sana video o ya mutakala ya Denise na Didier Boudimbo ngai pe nazana video ya mutakala ya Didier Boudimbo na Denise mutu pasteur moko ta bengangai au nom de quel de telo tindelanga ngaba tindelinga pona balancer mais na boko balancer naza Denis les cité naza ba ventirer ba pasteur wana te na boko de balancer mais vous devez savoir que Denis Nyakero na pechoyo chilombo ba botate Denis Nyakero na chilombo ba botate mwana ya Denis aliboso kombo na ye Christina Nyakero aza mwana ya ministre Gilbert Rukemba, c'est abotana se mekina ya Denise, botana kindumba ya Denise. Mwana ya mi bale ya Denise, Serena Nyakero, ya misato Sabrina Nyakero. Et pona kusuki sa, emission nange tikalika 1 minute, Félix akuta Gisèle Mpela na bana mi bale, abota bangona Joe Kibonge. Félix akuta Gisèle Mpela na bana mi bale, abota bangona Joe Kibonge. Mais Joe Kibonge wala sala kana biwa Denise. Félix aye biango. Mais Gisèle Mpela abengana Denise, abengana
Denise Nyakeo a bengana Denise a, oui Denise Nyakeo a bengana Gisèle Pelana bana mi balé baké a refoulé bango mais si ko mobale a botisa Denise a moi mobale a liboso a botisa Gisèle Impela Joki Bonge a sala kana Denise azape makangu na ye a benganga nyao na ko ebisa officiellement petit nanga Joki Bonge ko benganga société ngana ko coopérer na Denise té na ko coopérer na Félix té. Je ne suis pas corruptible. Joki Bonge na registra kio. Pona ebeki bino bo registra kinga. Si vous continuez na kusambu sabino. Yo chilombo oza chiluwa. Mobala za kaboyete. Yo Joki Bonge aboti sa Gisèle Mpela bana mibale. Denise azu mobali wana. Po aboti sa Gisèle Mpela aliende na kichasa asala kana biona ye. Ni za lakate. Eza lakate. Joki Bonge makangwa Denise. Trop c'est trop. Na mona ki ndumba me ya Denise Nyakeo leki. Ba kosa binote. Peuple congolais ba kosa binote ke Didier Boudimbo a détourné mbongo 280 millions lukuta. Alali na aner. Hier. Alali na aner makangu ya Denise Nyakeo. Mwasi li bouluman zengele. Paka Juma. Terre à Mefe, terre bondo, okoku fakaka lokola, juju mamoko boe lokola zoba zoba. Nasuki lelo, muta kosa binote, chilombo akangisi, Didier Boudimbo, poazana video porno. Mais, bon moni princesse, mou non wazana raison, ba porno ba conseiller, lelo porno ya Denise na Didier Boudimbo. Chilombo sa yete, Chilomba za yete azo kokate naza na ngwawa libande za kati de nakutangile butaka wasonga kajao Denise mubidio bakaji mususuka munyanguka ye mulo tabilamba nwenda dutu mu mutu mwisha me ye mushala ni teni nada munda mwenda munyanguka mususuka merci tous ba congolais nyoso tu ba ngba iba il faut batala ra site nini ah. Soko uzali congolais a solo e sengeli otta la bobele Congo dialogue. Congo dialogue? Eh, tembete. Osa si. Soko uzali congolais a solo o kokiko zanga mokolo mokote e sengeli otta la bobele Congo dialogue. Oyeba makambo uzali collega kuna. Donc www.congodialogue.com. Soko za congolais a solo. Yango wana. Papa mzeta lobi yango. Foko tala ka? Tina Congo dialogue. Tina yango ngai pena yeba ka makambo ma collega kuna. Na bosana te. Otala rapekaka Congo dialogue. Tembete. Yeah, so ata nazali congolais so ata ba mendele kwa kokikotala congodialogue.com.